ye tatanzambe nkole yezu elimu santu na kati na musuli na bisu to kamati satani to lati to ichie na kati na nzutu na bisu yangwana bisu batu mwindu nde to zaline mindondo ebele batu ebele ba yibaki ete mtu na deboswa salamaka azalake mundele wana toko jungi lango di susu tempamba teto sito lubi lango mbala na mbala mtu mwadi boso ezali yo mtu mwindu yo mtu salamaka di boso na tena na mabunga na bisu tebebaki kubeba na bisu ndenge nkolo yesu ye na kati na mukili akufila kampa na mundele kakate akufila kampa mpwa na yo mekanti pa na nini bisu mpase na bisu tina mukolo malelo ezali tina mukolo malelo muntu mwindu azale kakana pasi surtu na tango yo tozali na yango ezali periode moko to traverse nanu yango te toibe malamu na la guerre 40-45 pardon 14-18 ezalaka position moko ya ndenge mosusu ezalaka transfert ya likambo moko ebumbani tina mokolo malelo na tina wana nde tookaka pavasi moki mbango ya 1910 alobaka ete na kobuta mambala ya mibale na 1918 ye azali vivant ndenge nini aya kobuta madisusu bapapa bamama makambo ya tata nzambe mazali komplike musuni na mutu ezali ndaku ya nzambe kasi ntango oyo mpona tina na masumu na bisu tobongoli yango ndaku ya satana ya solo tango mususu banda mokolo oyo tozwaki batisimu bato bandimaka yango te me ezali realite soko mutu azwi batisimu soko mutu wana akoki kokufa akomona tata nzambe na ntina nini pamba te likambo moko mususu ezali te oyo okoki kolongola lisumu na mutu awa na kati na mokili soko batemu te ndenge bakoyamba bato na ntina nini bango bamundele baprofete ya mokili mobimba bango baye na mokoto 87 esikangana kozalaka bango balubi ete muntu mwindu ozalaki na boloko na yo 4400 ans kasi ntango oyo boloko na yo esili boloko na yo muntu mwindu esili kasi nani akookela yo soko tali ndenge totungi ndako oyo na mbula mitano tokoyibaka yango ntina te me tozali kokende etikali muke tokoyiba ntina mpenza na makambo oyo nzambe abongisi mpona biso kasi biso bato tobongisila makambo wana nakanisi soko tokokoka nayibi te pamba te tosali nyonso tu totumbuli maboko toleki na likolo na kuluzu tosali retraite sikasika tozali kobundaka na soire meme mpasi ezali na njutu kasi ilfaut tobusana mpo ate toluba musuni na mutu ezali temple pwani nini tokozwaka maladi mbele na ntina na lisumu soko lisumu ezalaki te nde tokozwaka na biso maladi te musuni na mutu ndaku ya nzambe sikasika wa tobongoli yango ekomi ndaku ya satana yangwana tozali kobunda na basware tolingi koluka likambo moko ya kitoko
sokotokolanda pambate mukili mozelo kokende nabutu na loti ndoto ndoto moko ya somo yebangi singai tomoni ete solo on dirait tozalaki na ville moko munene e na ville yango mbula pe ezalaki na yango te kasi mai maye mai wana mayaka na vitesse moko kusekana te moye ya koluka nzela mpate okima ezali te me tomonaki on dirait mur moko ya munene donc soko muntu abuti na mur wana mbula mai wana makozwa ye te kasi na monende kuna na likolo bato bazalaki kuna bazalaki na bakongo bazalaki na bamashete bazalaki na babunduki bazalaki na mbeli sadiri muntu nyonso tumpate obuta kuna bakutala mikanda na yo wana na sende ezali sika bato bazali kokotela eh bien bati bato bazali kokontrole bapapier me na ntina na papier wana nga na yibi yango te bazali kokontrole bapapier eh bien soko papier na yo ezali nokinoki balekisi yo obuti okumi kuna na likolo na mire yo mpe oke okokamata masiete obie oke okamata bunduki oke okamata swate eloko nini kaka oyo kokoboma muntu pate abuta na makasi te me il faut boleka na porte wana eh bien ya solo bato mingi balobi nga na yibi kunage ntango abuti kuna na likolo pate aleka bakamateka koloboko bakati ali akwei na mai kokufa na ye nyonso tu wana na tongo nalobi ndotongo na bobe asika mama batata na bamama me nzambe aza koluka na ye eloko nini na pai na biso ntango oyo ekokaki nde ntango na biso nde tosepela kasi ti lelo tozali kodependre na bato mosusu tozali na likambo moko te mayela matunda kasi mayela na biso mazali eloko pamba lelo oyo tozali na pasi tala na mokili mo afrike tala kaka esika bato mwindu bazali mpasi eh? Tozali na biso ba instrument po ate tosala likambo ya biso moko moye te avant nalata elamba ifo munde elabongisela ngai nalobaki yango mokolo wana soko mundele alakisaka biso tayere te ndenge nini tozali ko soko ndenge nini tozali kolataka na ntango nayibi te soko mundele alakisaka ngai ndenge ya kosala bameuble te ndenge nini tozali kobwana mpe ndenge na bakoko obie tokomandeka bakiti na biso bele na pai na bango na puto tata na bamama topika pende ezali derangement mingi ntango so tokendaka na basware obie tokendaka na babondeli bato mingi bamoni yango ntina te tokotala kaka makolo mikuya nani ayibaka nde bouleversement ya ndenge boye ekokozala na kati na mokili ezali kana mazairi te mokili mobimba bouleversement ekoti me tozali koyiba ntina na likambo te malgré tolobaki na bino na sanza ya na mbula elekaki na ntango toya kotikala wa sanza mitano tolobaki ete nzambe akosukuma mokili nzambe asukumi mokili mpo ate ezala stable ntango oyo il faut toluka nzela soko boye te mpasi ezali